Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Yango lelo ta 3 minutes, pardon. Oyeba conseil nga na JB oyo raté ya Bralima na Stade de Martyr. Voilà. Bralima atiaka droit d'entrée bouchon W na J. So osombi bouchon ya primis pa, omoni ka W Werrason. So osombi J, JB. Wana toyaki na concurrence moye, nayebi so nayebi te. Ofanda tika ngo mpe ti lelo batikala mpo bapeti mosu mpe naleki boye, ah, bakangi kando bato ya BCB jabi, ah, bozanga na makambo te lelo. Ah, vie yoka vita imana ekosila te. Nabi, ah, bon, grave ya te, maison mare baza mpe kaka ndenge wana mpo emeya te. L'air basali publicité wana, Bralima moto hein, organise concert. Sikoyo tozalaki calcul na bango leke il faut koteka 100 000 bouchons esili. Dans 2 3, dans une semaine, bateki 500 000 bouchons. Oh. Nga nayebisa yo, bakomokende na 1 million de bouchons. Babangi bango moko. Eh, babangaki. Sikoyo masta na nga alobi bango bling bling. Soki tomoni ke, ah, soki bling bling wana ye ekangi stade pembe pembe, so tokomonana te. Toye réunion na Lazamba Playa awa, petit mot ya moke awa, ayabi atombo loboko, botika loba wes. Nga namoni bango balobi tolata noir, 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 molili, rouge, tozwa pola rouge wapi? Bleu osimba te. Pres naloba pres torse ni kanga ebeta nduki yo ere na bimi, ah, baadopte yango. Oh. Eh, badoya toadopte, toadopte, eh, ah, toyebisa prise te. Nga nayebaka te po petit moko aye na fuite. Prise toyoki masa na yo bazwi ye ja, eh, hélicoptère, eh, na Régie des eaux. Donc oya abaluki na hélicoptère, ayembi, eh, akita na hélicoptère, ayembi, après akei esili nabi, eh, nalali hélicoptère nabi, ah, di buluma ekosi nga. Sikoyo boya tosola di toke na zoo. Oh. Wana pauvre aleka azali papa azo kosala nini ninja, toke na zoo wa tokota mpe na zoo. Nabi papa bafuna bima na lion prise esimba te. Nabi boloba eloko mo te, nga na shwa te. Hélicoptère nga bima na nini? Nabi nga foka ya lion. Sikoyo tolongi, bon, toke sikoyo na bureau, hein, na bureau na direction générale na bango, place oyo basukipaka non na banyama nyonso na kati ya zoo. Toke epai ya pire vieux mwana kuna, oh, de la forêt, ça fait très longtemps namonaka yo, tokanga photo. Vieux na problème nini? Vieux oza na concert, nga na masa na nga. En tout cas stratégie azwi ya makasi to nga na koeshow te. Nga aza Wera, so Wera aloba ve nga funa bima na lieu. Wera oyebi, hein, à l'époque ya Mobutu tozwaka mpe tokendaka festival mo na Pointe Noire, tobimaka mpe na balion, hein, asaka scandale de bainterdise kosimba te. Mais ah, bon, papa nani vétérinaire, hein? Papa vétérinaire yaka, bino boya, bino nyonso boya nono. Ah, mpangi na beto ebwale mpangi ekoti wana. Papa mokenda po alibozala nanu sang. Eh! Papa ngai fandama na lion. Ah, monsieur, problème eza te. Oh, tokobeti ye tranquillisant, tobeti ye soki nini yango wana, tobeti ye nini, des antibiotiques, tobeti ye soki morotaningi, hein, pendant une heure de temps. Après esili nango, tokozwa kaka de totie cage moko wana, totie ntaba na kati, tofongoli so akoti, tobeti ye. Après totie ye na babis, toke na ye biso, tovandi une heure de temps oyo asisi, tozongi na mbango wana, akóma lokola kolemba, eh, akoyeba motu te. Ekosimba combien? $500 mbala moko. Bowera toke totala nanu kasi lion, toke pembe na lion. Papa, eh, atiaki boya, eh? Ntango atiaka bo, ah. Noki bum. Sikoyo natuni motu na kosimba atiaka, nabangi sikoyo nakosuka kaza. Nabi président, yo kobanga te, pistolet eza na pointe kana fo mpa na nyatie kaka. Sikoyo jwana bisinga abi de la forêt, omoni lion, hein? Nakotisaka loboko chaque fois, nasimbaka ye, hein? Ndenge aza na kati ya cage na ye. Mais jour moko nakotaki loboko, babenga na tie kaka buta ata bopa, tala, akata ye mosapi. Nabi akatanga mosapi, Wera moni mosapi, moto akatanga. Nabi papa, sikonga esuka nde abi te, yo ezala no calme, comme bampangi no bandimi kende. Toye mpenza na ninja, tosalisi cage moko ya 2 mètre 20, hein? Totoboli liboso so mintaba. Sikoyo batoboli mpe nini, cage na ye wana. Sikoyo batie pont moko ya singa. Lole babendi yango, sikoyo lia koti na kati ya oyo ya biso. Hein? Aye kolia sikoyo ntaba, ocomprendre? Ere aleta, bakangi yango, sikoyo babeti mbala moko plan monde ezalaki. Ezalaki ndenge wana, tozwi mpe tokitikila bango, babi bon, de la forêt tomeki déjà. En tout cas lui alali, hein, tomoni une heure azongi, en tout cas ekosimba. Nabenga, nazalaki na 87 mètres, bango tuna kate, bango bakovo bate balingwanda rouge, basimbi baflambeau. Nga azalaki na teni ya banani, ya baposte Pilato. Hein, nazongo na Londres. Teni na nga wana epesaka 15 kilo. Wa mabende yaki ntina se na baminu nango nalataki, c'est-à-dire oza Gladiator. Donc ozalaki na 85 mètre na baplan na lion na nsima, siko namata na podium, na calcule ka l'air. Eleka ine. Kaka boye, donc ozala kaka boye, wera so nabimi bwa, nasimbi lion, natali kaka aire, mbala moko vétérinaire ya kobimisa mbango, tia na cage mpe na yo. Siko lere navandi, ngambo nakomi kocalculer na bininja, soki na minute oke fule ya makasi, hein? Le temps tokóma na lion na podium, une heure ekomoli biso afa tokóma podium. Mama. Tokokalcule sikoyo, tokomokalcule nabi oyo eza scandale, bamolobi nango bandile concert. Mais c'était pourquoi la cause? Babi ezalaki politique, il paraît il fallait bamercenaire mo bazalaki awa, babangaki baprofite na nguma wana. Wana à l'époque Tabu Ley Rochereau mutaka aza concert wana. Ka eye na kati ya Matonge, maison de passage na biso. Maison de passage na biso yango oyo. Maison de passage na biso eza na baclimatiseur, ezali climatisé. Maison de passage na biso eza na Matonge, na Irebu A37. Maison de passage na biso, toza na baappartement oyo ezali ya deux chambres, salon, cuisine. Tous les deux chambres wana eza na batoilette na kati. Maison de passage na biso, tozali na appartement oyo ezali kaka salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette na oyo salle de bain na yo na kati. Comme okoki koyamba bapaya na yo libanda, mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso, toza na balune ebele, toza na groupe na biso. Soki courant ekei, totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, eza na sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na Matonge, toza kobengisa bino, mwana nyonso tu ya poto, benga numero oyo ozomona. Appartement, chambre, salon, cuisine. Omoni kuna tozalaka na basani, toza na banzungu, toza na nyonso tu, congélateur, réchaud. Cuisine na biso yango oyo, appartement, chambre, salon, cuisine. Cuisine na biso yango oyo, cuisine eza na espace ya monene. Toza na congélateur, toza na frigo, toza na micro-ondes, toza na cafetière, toza na nyonso. Donc eloko nyonso ezalaka na kati ya cuisine eza awa. Oui, appartement, chambre, salon, cuisine. Appartement, chambre, salon, cuisine. Surtout, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification qui est juste à côté de abonner pour être notifié à chaque fois que je vais mettre une vidéo sur YouTube. En faisant ce petit geste, vous m'aidez non seulement et aider aussi ma chaîne à grandir. Alors mes abonnés, alors mes loulous, je compte sur vous. À bientôt.